Ça sera un plaisir, quoi. Papa Edo Amani, papa. Nana Ningaranga, EHP Media. Nana Ningaranga, EHP Media. Nana Yenga, yenga, yenga. Mbote mingi bande kubalandi. Manaka rabino ya kumuntula. Lelo na zena li solo monene. Tuzeni na katia Oshwe. Wape pai bande kona biso. Babi eta galabane kanga. Nakuta nina mama moko. Ye ayebi kilutir. Abosa ni bako kona ete. Nenge tulubaga ete bako kona biso. Ezena biteni mi bale. Ya mabena ya malamu. Ya mabena sengi to buaka. Ya malamu to tombola. Yango nongona mama oyo. Ako hebi sabiso. Bokoko to so ali ka meteli bongo wale o bokaka wale kele wale wale akolimbo la biso biso na bino bana mpoto to ko manyola makolo mwalero kasenga lo bakaye te moto zaina miso bakola ksaka te mvule zako ya ye moko hotelo beli kolo ah manoka na milengele ye moko ko mitondolo ko pesa nkombo na ye bona ne mama bona ne papa to pesa susu mbote boni nzoto nzoto malamu malamu pande ko bana ndi bakotela osika ona mpoto kisasa partout bako mona yo. Tete bang kombo na ona ni poza le koloni. Kombo na nganto. Mama anto, banto ba koyi bango anto nani, anto somba ton tula ton. Anto panga. Anto panga. Ya solo mama anto panga, yo zali e koloni. Nga na za muta mokoto. Oza mongo mokoto. Eh na za muta mokoto, sika so so le la ka liboso. Ah, bakula ka bakotela ona mpoto bakolanda yo. Mama anto, na lingite to so la likamolita li bongo wale. Ba imboka, ba luba bakolanda biso, ba kongo bakolanda biso, ba songe bangombe, ba tonyoso bakoka, tantolo bakabongo, wale, moto abimi wale, mama bimi wale, mama koti wale, wale kele zani. Ba wale kele zalibo ena kutim na biso, wale za ba masano moko, tango toza bana mike, to bandaka ko bina yango. Nga na bina, ko sabina. Tobina ezaje moko kitoko. Eaje bana mbandaka nde bakoyeba soko za mwana mbandaka tokoyeba ngote. Bana mbandaka nabo bazana poto nabo bazana kishasa baebi wale. Wale za je moko kitoko makasi. Mama ntolo bi je moko kitoko. Kasi bamisu babite wale za lesoki mwasi ya boti azoka mwa tango moko avani na ndako ebongo tango bakobimisa ina miso abato. Nde bakolia bakomele pwete atali sape bato mwana wa botaki nde babengi wale na ebite soki na lobi malamu te tope yo po ko sembolango na ndenge sengi ah olobi malamu ezaka abongo misusu wale za na des sortes wale mosusu ezali soki mwasi aboti donc ko bota liboso nde na kutim na biso batiaka mwasi azala wale. Bo mususu pesa lokwa masano. Osepeli tango tozaba na mike, tobina wale, mwana sepeli kaka bima wale ata botite. Abimi wale, mukolango za kesengo, tozana balanga, tozana ba invité, toliaka. Biloko nini bolamba kapena na wale soki mama bi wale. Tobeta non so te mingi na wale kele o ya kobota, osoki ya boti abiba bimisi e wale. Eh bolambela kae biloko nini opena ba mongo baliaka pote mama uti kobota nzoto ezala malamu nzoto ezala sem o anana kobima wale to azana kati ya wale na kobima ah na kobima balamba ka biloko amboka te biloko amboka balamba katango azana ndako yemisa bizo soka azana kati ya ndako akoti wale bosaka eh wana liaka pondwa musaka. Pondwa musaka na ibite soki na kwa explique yo ndenge balamba. Wana bobenga kango nina. Pondwa musaka. Ka pondwa musaka. Ka pondwa musaka. Pondu bolambi yango na musaka. Pondu otuti yango kasa kasa. Ote na moto biso lamba yango na poke. Na nzungu te na poke. Ote na moto etoki. Ote mbila likola nzungu na mbambala. Oye ko tuta musako te samungwa wana walekele soka zoli azo vimba kaka mama ntoto sengyo balanda poto bakolanda
Mokoni okobenga biso totela mnane balamba kabiloko wana olambi yango penza toeto zio bililingi olakisi ne balamba po ba importo musu bazali na posa ko ba culture na biso omoni kula bazali na mboka papaya kasi mwa makanisi wana bolingo mboka ezali misu pe awuta kimbanda ka eki sasa le kimbala mwa kuna balaka na posa ba mona kapo bilugu wana o pesa biso mwa tango mokobiso beto ya olambe lugu wana bala mpoto ba mona na linga kakolambe loko wana makasi po na linga yango mingi ya solo mama nto ala kibino te to kokene mo usulu na ndako akolambe la biso yango boko mona yango kasi mama nto bandeko bako tala yo wale kele ya lelo akopima esengo no ezeni ni osongi susu na mboka en tout cas na sepeli makasi po mwana ya kobima wale wana na mbanda kana ebe asabima 3 fois lelo akolakisa bango ndenge nini wale zalaka en tout cas na sana esengo ya romona mwana wana mamiko kazo bima wale donc aza moto ya komela na musala wana akomela na musala wana elo bima lo mama nto to romona ngo bino banso kasi mama nto opesa mwa mbote na bandeko po ebayi bala mpoto ba ebayi na kisasa po na esala mwa esengo na bandeko bazai kolanda yo eza malamu eh bonne fête na pesi mbote na lisi mwasi ya papi mwasi kitoko na kata France na peti na pesi pichu ikoma na kata Alemani na pesi ya jisi na kata Paris na pesi bandeko na nyoso ya poto mbote Francine lela mwasi kitoko mwasi ya papa Roger na mboka Canada na pesi mbote na jina ilela bana mama na pesi bango mbote na mboka Canada mbote pe na pesi bango ba bonne fête ya solo wana ute pa mama nto kasi misu bani ba bela ki oza mwango solo mwali ka mwango mokia na kimongo na mwana kwa mboka eko saba ngo pe bia bana mpote o ba sepela ka susu kiruti rwana mwali loko mwango mokia oko isa mwana kimongo po isa ah to pesa ka mbote kaka lo sako ilonga kolanga nkonga donc ibande ko balinga ka moto ka soki azolinga azozwa donc na mono kwa mboka biso balobaka ilonga kolanga konga ah ya solo yenga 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 botoka mama ntonde nya lobi mokiri bakolanda oka so zala mwe loko e wana alimboli yango na lisese pona kola sabongo bwanya ba koko na biso bazalaki nango bino ba baso boko na biso na mpoto na bosa nite mado spaghetti mondela ba mongo akotela biso ya pepe moindo na Bruxelles okotela biso Samilo Kuli na pepe yombote akotela biso Yaniki Ntula na mpoto na pesi yombote na kanisi yete tokozonga sura mama anto mukoleza iko ya pola sasone balamba kabongo pondwa mosaka pona wale mwabata kisasa poko pesa mwa mbote pesa malamu ah na pesi mbote na yanga moko ndeko Chantal e Kalo na pesi mbote na kosa na bosa ni temo captain Edipe mangro koto place ozali ya solo na kanisi yete wana esepelisi bandeko nyoso balandi ya HP Media bobo sana teto zaibo ngona dersi oa filma matanga Jésus dersi kisalu kaka akokoba tuzana na oshwe bande kopeka kobina bakobete pona kopesa vinda lokumu ya wale ndege za kalamboka yango wana bande kwalandi eh na bosa ndeko pesa mbote na madame madame Ariette Ntumbu kuna na France Ariette Ntumbu te pepi mbote hotel abiso bana nyoso mpoto boko na biso olinyi mu mbote nayo ndeke to biba bambaka libango bena mbumu etela eh mangolo etela ndeba boka libanga olinyi mu libanga mu code ekosa mu lengi mingi nzela na biso asinga yango wana ndeke to baka biso bauta oyo benga nkumu tula na lokolea mondele kwanga na libungu tulu ntuku mwambela moko libungu tulu libungu tulu jomi na libwa kama libwana ntuku bena moko ndenye bolo baka bongo code ya Willy Musheni 81-00-19-921 ya Willy Musheni 81-00-19-921 na pesi pe mbote kuna na bokulaka kumu kivete to pesi pe mbote moko ya biso mwana mongo ako tala biso benge biso na libungu tulu ntuku mwambela moko libungu tulu libungu tulu chomi na libwa kama libwa na ntuku bena moko ndenye mama ntu alobaka na lopoto 081-00-19-921 HP Media obengi biso tozali wana pona kosela bino mosala kimia esengo o mabota mabino kasi webe tekisasa mboka kitoko eh bande ko pa bino ka wale bazali mwa mama mwa mbote pe mwa liloba mokia pona likamoteli wale wale zali nini wale zaka masano tango to kokola na bomwana nde to binaka ba wale wana eh kasi bana mpote bakotela mama ekoza pe malamu mwa nkombo mitondolo pete ba yeba mama nani ovandaki wapi zaki na mboka nini po ese pesa pe ba yeba mona o bazanka
Je suis venu à Mbandaka, je suis venu à Boudzala 67. Maman Constantine. Maman Constantine. Constantine Panga. Bon, tu vois que maman Constantine, moi comme Mongo, dès que tu le bagaille, ce qui est au Bali, moi c'est à Mongo, tu es dans nos balates. Pour moi, c'est un monde qui est en poste et qui est en train de se faire. Ah! Wana, c'est un maman, tu as sepeli. Kastokoya, kuna, tout le monde a pensé. Deni Balamba, Kamosaka, Balampoto. Ola qui bango, Togo Salang. Na Togo Salang. Ah, ya solo. Tu as pensé que tu mbote. Mingi penana papa Edo. Papa Edo est sur le kuna na Londres. Pe maman Abiso, GH. Na Londres, na Suisse, kuna maman Bete. Na Suisse, comme tout la tombe, bino mbote. Bino basso, bolingi libanga, bolingi bambote. Donc c'est la bino, bon ben y'a biso, pour être possible d'aller banga la bino. Dès que mon ami la bino en balasima, elle engonne un kumuntula, oh y'a bino, yenga yenga yenga. Donc on a peut-être été René le quoi pas aller à quoi? À quoi bête? Tout le monde a fait ma bina, elle engonne à Wale. Matin Domingue. Y'a pas là qui est dans l'ibiso à quoi? Donc c'est qui bino pour l'ibiso? Tolingi. Tokota na première phase ya cérémonie na biso. Tota ki ko kanisa ndeko na biso na messe. Oye sale maki na paroisse. Toye na siège. Toligito banda. Bidilu na biso lokola ndeko na biso René azalaki na bolingo. Ay baki ko limbisa ko vana na bandeko. Yango na to preparaki spectacle oyo. Babengi yango wale bane kanga. Pasteur, to sengi na bandeko oyo bazali place wa na botike la biso nzela. S'il vous plaît, botike la biso nzela place wa na mutuko. Thank you.
Et puis, il y a un moment où il y a un peu de temps,
faire un plaisir quoi. Yeah. Ah. Papa Edo Amani Papa Nangana Ningaranga EHP Media Nangana Ningaranga EHP Media Nangana